côté bandeko lelo na ekola kisabino ndenge ya kosala pilipili na biso ya bangelu ya pilipili ya balongi mama evini selenga la kisabino pona kosala pilipili oza na besoin ya pilipili matungulu nde na kati oza na besoin ya tangawisi oza na besoin ya mai oza na besoin ya mungwa oza na besoin ya aroma oza na besoin ya mafuta ya huile na mulnex na biso na fongoli mulnex na tie biloko na biso pilipili na biso et aussi na sokola ki ya trop bien et puis na tie matungulu na biso na tangawisi ça na biso yango yo na ju mai na biso na tie voilà tie tangawisi litungulu na pilipili ok na place ya kotia mai ebele na koki kobakisa mafuta po soki otie mai ebele ekozala mai mai na bakisi mafuta po na zana besoin ya mafuta oyo tiki boye po na lingi pilipili na biso enika ma makasi te esili na lingi enika ma vraiment makasi makasi poto poto te e na ko renverser yango na eloko na biso oyo tokotiela pilipili nasi mwa mungwa na nga na tie très important e nazwi mpe aroma na nga ndambu na tie nazwi huile na bakisi na pilipili na biso soki otiki yango omixe yango ekozonga normal pona bato balingaka pilipili ezala simple kaka bongo bon nga sikoyo eloko nini nasalaka eloko nasalaka ezali nazwaka pilipili na biso nataka yango na mai donc nataka yango na microne si boye na branché microwave na biso OK c'est ça na tie abata pendant 30 minutes bien 40 minutes bozo mona na kotika yango na kolakisa bino 40 secondes pardon na kolakisa bino ndenge nini pilipili na biso ekomi merci mbote mbote lisusu bandeko nyonso oyo deuxième partie ya pilipili na biso tolakisaki bino tonikaki totaki na microwave donc yango oyo pilipili na biso ebeli kobosana te kotia mai ebele te na place ya mafuta donc je préfère mieux kotia mafuta ebele ke kotia mai ebele sinon te ezala mai mai donc mai mukie mafuta ebele même mafuta wana yango ekobelisela yango na microwave et tokosalela bino deuxième partie ya pilipili mosusu ndenge mama evinis asalaka yango merci beaucoup et otie na bol na yo ndenge olingela okangi c'est ça merci nzamba pambola bino bye bye.